Chérie baby, koleka na. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonsoir, bonjour, ça dépend l'heure à laquelle vous nous captez en ce net moment, vous nous suivez un peu partout à travers le monde, à travers le pays. Toza na France, toza na Kinshasa te, toza bel et bien na kati ya France. Voilà, bokomona na nsima eza LDLC Arena. LDLC Arena eza esika oyo l'artiste musicien congolais wa kobeta na salle oyo. Configuration nango eza 16 000 places assises. Yango tokitaki sur le terrain ya koyeba baprocédure ezoleka ndenge nini, ya koyeba jour yango, quelles sont des conditions eza réunies pour que concert wana eleka vraiment na bameilleures conditions. Toyebi ke awa toza na a province, je crois, toza na province na Lyon, toza na eza na ville capitale te ya comme Paris, ndenge tomonaki ba U Arena, ndenge tomonaki basali mosusu, même na Belgique na ING Arena. Et cette fois-ci, Fally Ipupa apesi biso concert, apesi bana mboka concert na LDLC Arena oyo eza précisément na kati ya Lyon, parce que bato ebele bamituna mpona mituka, bato ya mituka. Voilà, bato ya mituka baotuna: est ce que tokoparke wapi? Oui, baplace ya parking ezali, mais faut boyeba que na soki déjà bato baza 16 000 awa, déjà 16 000 mituka ou bien 10 000 mituka awa, 10 000 voitures ekoka te. Là maintenant, faut garer déjà na kombo nini, l'autre fois tolobaki awa. Voilà. Na La Soie. Il faut kogarer na La Soie. Bato bayebi, il faut garer na La Soie, ozwi tramway ou bien bus ememi yo directement awa pour que bo savourer la belle ambiance kozala na niveau ya Lyon le 6 juillet 2024 avec l'artiste Fally Ipupa Dicap la Merveille. Ezosala plaisir lelo komona comment est-ce que bamusicien na biso bazo évoluer na niveau ya libanda. Tolobaki totikaka baconcert ezala na sur le plan ya Congo te. Concert faut elongwa Congo, concert faut etambola, tozongisa musique na biso ndenge ezalaka à l'époque. À l'époque, tomonaka baWerrason, baJB Mpiana, baKoffi Olomide, ndenge bandeki kobooste musique na biso na basol français sur le plan international. Lelo eza mpe honneur na biso parce que ekuteli biso na masolo oyo ya tozomona baFally bazobeta, tozomona baFerre Gola bazobeta, tozomona baHéritier Watanabe la Pulga azobeta concert, esala biso bien. Déjà nazo informé bino que l'album pardon, l'album Chemin de la gloire de l'artiste Héritier Watanabe ebimi déjà lelo le 15 mars 2024. Déjà ebimi, nayoki banzembo. En tout cas bravo, tozolinga bongo misala nde bongo, il faut koyemba. Nayoki badouceur na banzembo, nayoki bamitema mpenza. Donc oyo to baonjima nzembo, en tout cas ça va. Encore une fois bravo à Héritier Watanabe Goga. Donc 6, c'est bon par rapport, hein? 6, 6 c'est 6, c'est bon. Alors bato bakoloba: Lokamba, oza wana Lyon na Adidas, pardon, na LDLC Arena, pourquoi pas? Ok. Na Adidas Arena, non, j'ai encore le temps. Nayaki Lyon epai bato na nga babengisaki nga. Nayaki Lyon epai bato na nga babengisaki nga, donc na profité à cette occasion, namona salle vite fait, naya kosala investigation, parce que lelo mwa lokuta ekomi trop na musique mpe ya Congo. Yango musicien obeta na configuration 9000, bato mosusu bakopesa message: non, c'est 13 000. Mwa lokuta yango eza mwa trop. Donc awa configuration c'est 13 000, et pardon, c'est 16 000. Fallait kobeta na configuration ya 16 000. Donc nga mona kiti sur le terrain, moto akosa bino te, configuration ya Fally Ipupa eza 16 000 ya FDLC Arena de Lyon. Bordeaux mpe tokokita, pourquoi pas tokita Bordeaux. Bana Suisse, nazalaki déjà kuna. Bato bakotuna yango: ozali na Suisse, mpona nini ozwaki image ya Arena ya Genève te? Naa na image na obalance yango. Nazalaki wana, namoni bakonzi ya salle, parce que lelo nde bomoni boye, apparemment lokola concert ezala, concert eza lelo. Concert eza lelo, concert eza lelo. Déjà omoni babarricade déjà nzela, babongisi comment est ce que bato bakoya, bakobanda kokotela boye, bakoti ndenge tokotaka, tobaluki boye, tozongi boye, tokoti boye. Voilà, lelo déjà concert eza ya artiste moko oyo akobeta le 15 mars na salle oyo 16 000 places assises. Alors na bando oloba ke tosungana nde tozoya boye, eza te ke tozolakisa ke no toza bato ya bato boye. Non, nous sommes là pour protéger, pour promouvoir la culture congolaise. Nga nazalaka na tendance te. Je suis venu ici mpona kocontrôler, mpona kosala investigation de l'artiste Fally Ipupa Dicap la Merveille. Voilà ma raison d'être ici, ya kosala toujours mosala, parce qu'il y a certains chroniqueurs oyo bazanga baéthique, bakoma lelo kofinga, bakoma lelo critique na bango toujours ezalaka en mal ke ya kovaloriser misala ya bamusicien na biso. Biso tokangaka maboko te depuis Kinshasa, tokangaka maboko te depuis la RDC. S'il faut ya kofuta billet, s'il faut ya kozwa visa, ya kose déplacer, omona sali yango. Ebele ya bachroniqueur lelo baza na France, bayebi ndeni basalaka bainvestigation te. Bolalaka na basale, bolamukaka na basale, mais bakosaka, bakosa biso trop epa bamusicien. Botika bango mpe boye, moyen bosala bainvestigation eza te, parce que bino mpe boza bato ya lokuta. Yango moni biso toya na idéologie moko boye ole tobengaka salle: ah, eza combien kuna? Fallait akobeta, Ferre akobeta ndenge nini? Non, nga moko faut nakita sur le terrain, po après awa naolakisa bino kati. Nga moko faut nakita sur le terrain, nayeba salle yango eza nano ndenge nini, eza na milieu nini. Est ce que milieu oyo ezali, eza milieu moko populaire, eza milieu moko un peu timide ou comment? Donc parce que jusqu'à présent 16 000 places ezokende très bien. J'ai appris même que un de ces quatre matins oyo babillet de l'artiste Fally ezosila, parce que une semaine passée azalaki déjà na 13 500, non, 11 500. Donc pour le moment akoki kokoma peut-être je crois ba 14, ba 14, je crois ba 14, oui. Ezokende très bien. Différence lisusu na kobeta sete, différence eza makasi, bandeko na nga. Na Lyon, Lyon eza lokola Paris te. Paris eza moto moto, chaud chaud. Bandeko ebele oyo bazalaka na Lyon bayebi Lyon eza bato ebele bareflechisaka, kobima mokie bale ebele. Nayebi te so nazokosa, mais na Panama oyo tozalaka trop libanda, pale mokie. Lyon eza na ndenge nango etambolaka. Et puis artiste oyo azobetaka na baprovince, na baLyon, na baBordeaux, na baNantes, aza artiste oyo ya koféliciter, parce que ce n'est pas facile ya kobeta na province. Nazorappeler bino kobeta na baprovince eza facile te, voire même que Nino tomoni asali deux fois sold out na Stade de France, au vu aussi à tout le monde. Mais les seuls, le même personne, pardon, la même personne, le même artiste oyo asali des sold out na Stade de France 80 000 places. Abeti yango dada, mais le même artiste azokoka koteka babillet awa te, pour dire tout simplement que Paris eza Lyon te. Bondima makambo nazoyebisa bino. Le jour ya concert, le 6 juillet, so totali na statistique ya bavente ya babillet, okomona ke Lyon ekozala mokie, Paris nde moto ekodomine. Ozalaka bato bauti na Paris, bato bauti boye, bato bauti boye, eza nango moke. Lyon en tout cas vraiment ezala mokie. Alors bravo na Fally, bravo encore na Ferre Gola, Jésus de Nuance, oyo azosala mosala na ye bien. Namoni des Arena Adidas na Arena de Genève. Nazalaki kuna, nakotia image. Nazalaki kuna na Genève, nazalaki Genève, nake Lausanne. Merci pour la première dame de Lausanne, la maman de Ritz Anzilo Wawa, un enfant pas comme les autres, motema Vego Belisha. Napesi bango bambote, bato bayambaki nga na kati ya Lausanne. Mama Jema, Maison Fashion, napesi bambote. Mama Jema, bato bayambi nga na Switzerland, bayambi nga kitoko, nazongi mpe kitoko. Topesi bandeko tu ya Suisse bambote kaka ndenge ezalaka. Nazobandela, nazoloba ke pour Ferre Gola, bandeko basombi billet na Genève te, tosomba billet. Pour Ferre Gola, bandeko basombi billet na deuxième concert na ye te, tosomba billet. Et pour Fally aussi, bandeko nanu basombi billet te, bosomba billet, parce que Fally alingaka sepelisa bandeko ya Lyon, angaka sepelisa bana Lyon. Tokaka Lyon, ngai nakokaka Lyon na sangwa, mais na ye Lyon, namoni Lyon yango kitoko na ndenge par rapport endusa. Omona mpe Lyon yango mpe mwa ça va. Lyon yango mpe mwa oya mpe ofandi mwa 2 ans, une année, mwa ça va par rapport ya indusa. Vraiment Lyon mwa calme ezali kaka ndenge ezalaka. En tout cas, nde na ndo oloba ke Fally Ipupa akobeta awa na LDLC Arena, mais faut oyeba ke Lyon mpe eza na bakolo nango. Nde totambolaka boye, totambola na bayaya na bamasa, bato bayambi nga na Lyon, nakokosala bango te. Bajaki Lomingo, Jaki Lomingo, nabeleli ye trois fois, parce que Yesu Christ asekwaka trois fois. Nayebi pourquoi nazoloba bongo. Bon tonton Jaki Lomingo na kati ya Lyon, nabosani ye te. Bakonzi ya Lyon bango wana. Bonayoji, ah, mon vieux propre. En tout cas naosala retrouvaille na kati ya Lyon na bavieux na ngai ya kala. Oh, esali bien. Vieux na ngai Bonayoji, place azali, napesi ye vraiment bambote. Oyo aza te, aza te, oyo aza te, aza te. Ayayay, oyo lelo aza te, aza te, aka te ya bongo te. Jaki Lomingo, en tout cas ezosala esengo ya komona baartiste na biso ya minene. Tovaloriser culture na biso. Nakobosana te Eva Mbui. Eva Mbui, napesi bambote malgré lelo amonani te. Eva Mbui, tozalaki na ye très bien, totambolaki kitoko. Eva Mbui na Lyon, topesi bango bambote. Na ndolobaki no topromouvoir musique na biso, topromouvoir culture congolaise. Tala lelo liboso ya Arena, esalinga bien, esalinga goût ke mwana mboka naoleka na mutuka awa, nabi te, oya mwana mboka, mwana mboka ayo valoriser musique awa. Ne boyeba yango te, même bamusicien français awa baobanga bamusicien na biso bakaka somos. Bomonaki, bomona Dadju ndenge akumisa Fally te na Arena, pour dire tout simplement qu'eza facilité. Il y a des musiciens français oyo babangaka salle wana. Napesi Lazance, les grands juifs, les juifs noirs, napesi ye bambote na kati ya Lausanne. Lazance, les grands juifs, napesi ye bambote place azali. Papi Ngiaba Bandundu, ozomonana te. Papi Ngiaba Bandundu, toujours na kati ya Lyon. Napesi mbote na ambassadeur Mwamba, bambote na yango wana, bambote na yo vraiment yango wana. Santos de Gira, chef d'entreprise Santos de Gira, napesi bambote na kati ya Lausanne. Bato bayambaki nga vraiment très bien. Bajili Caviar, nabosani bino te. Et pourquoi pas na Jackie Mabiala de Switzerland, Jackie Mabiala de Switzerland, Ralph Botela, grand maître wana mpena, bato ya bitumba mpena, grand maître, napesi bambote. Jean-Claude Mavambo, pardon, Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a fait. Mbongo contre mbongo, nandimaki yo. Nayoka nanga basola mbongo te, mais le jour là nayokaki solo ya mbongo. Non, nayoka solo ya France Suisse te, mais jour wana nayokaki solo ya France Suisse. Jean-Claude Mavambo et Mabanzo, il a dit, il a fait. Napesi bambote place azali. Micheline Kongolo Michika Michigan, napesi bambote na Basel. Et pourquoi pas Fifi la millionnaire, la petite sœur de Merci, la première dame de Lausanne. Bovic, fils des promesses, na kati ya Switzerland, nabosani yo te. Ambassadeur Mwamba ya mère Lissi Mondele. Ambassadeur Mwamba ya mère Lissi Mondele, topesi bino vraiment bambote. Et voilà, kaka ndenge ezalaka. Voilà. Nandoloba toujours to promouvoir musique na biso. Bomoni Mike Lokamba lelo na LDC Arena, bomoni mpe na Adidas Arena, mpona tosala toujours mosala sans kofinga. Tozofingaka te, sans kofinga. Kofinga totikela yango bayuma, totikela yango voilà, biso ande bongo. Soki place ya bongo toye neti awa na ye, eza mama kofinga te, eza mama bongo. Napesi bana mai na nga tu bambote, baidor Bokwala, bakerit Nchimpi, ah, ba Richard Ntesa, banani, bafils Nzuzi, ah, libanga direct ya Mputu, ah, libanga direct ya Mputu, Jackie Kongolo, napesi ye bambote place azali. Nabosani nani, kaka ndenge ezalaka. En tout cas bomonanga mabe te, botianga mpe na bapolémique na bino te. Mike Lokamba aza mpona motu nyonso tu. Lelo tokitaki descente spécialement, pardon, tokitaki spécialement mpona kolakisa bino badéroulement ezoleka ya LDLC Arena de l'artiste Fally Ipupa. Bomoni bino moko ndenge nini masolo ezali. Et puis lelo déjà concert ezali, concert moko ya artiste oyo akobeta lelo, parce que déjà 16 heures awa, ba 16 heures déjà omona la police, omona agent de sécurité bakozala déjà awa. Jackie Lomingo, peselanga mbote epai ya peselanga mbote epai motu na biso nani, motu na biso nani? Eva Mbui. Peselanga mbote epai Eva Mbui. Jackie Lomingo, peselanga mbote epai ya Eva Mbui, napesi ye bambote. Donc Bandundu mpe napesi ye bambote. Voilà, Jackie Lomingo yeyo. Rendez-vous ezaka moko. Voilà, yebisa bango. Atoza na LDC Arena. Ok. Rendez-vous ezaka moko. Bato nyonso balingaka la bonne musique, tobengisi bino boya, bawarrior toujours à l'attaque. Bandundu, naosalue baoyo ya ngai quoi. Salon d'arène, Mak Makani, mon pote. Nabosani te Pablo Scoba, nabosani te Fils Kayobo, mignon garçon, warrior. Chanel Carmélisé, roi, mama baroyau na biso yo wana, présidente. Nabosani te bandeko baza ebele. Boya tosavouer le 6 juillet wana pene ezala fête, fête mpena na kati ya Lyon. Mpe nabosani mpe te, toza susu après concert, eza na after, eza na le su Eza na after, ezali après concert, after. Donc bana Lyon bakose retrouver. Cri d'alarme. Voilà. Na Feza Feza, bosala mpena. After na bino ya kitoko, toyebi ke after ezali après concert awa, after epa Irène Cri d'Alarme na Feza Bafana. Baoyo nabosani te, toboza ebele, famille pene eza ebele. Nabosani mpe te masa na nga moko Benjamin Afandele Bogard na Lyon. Wana bafamille na ngai, baoyo boyoki peut-être dédicace na bino te, makambo ezali, bozwa badédicace ebele. Zela zongo moke, ozomona concert oyo eleka comment? Non, concert eza deya kitoko. Ese ambiance ezali, bana Lyon baza ndenge nini? Babima mwa malili eza trop, hein? Non, toza motivé. Tozela yango mpena ya kozela mpena, toza mpena motivé, makambo nyonso eza mpena kitoko, bomona kaka. Moi, deux questions. Est-ce que banda bavente bandi kosalama, Lyon awa bazoloba nini? Ke mopepe eza déjà ya Fally ou comment babi? Mopepe mpena, concert ezali. Là et sur nalobi après 3 jours passés, ngambo na verifiaki mpena vente mpena na minute tokokoma na ba 12 000 ou 13 000, hein, par rapport à babillet. Mais ti tokóma déjà mosusu ti bamois prochain, déjà babillet to ezosila. Voilà. Nabosani TV na nga moko Viki Jeni, mokonzi ya mboka Lyon, naye déjà. Viki Jeni aza na Lyon. Mais comment? Viki Jeni, mokonzi ya mboka Lyon. Amoninga te ndeni, tomonani te ndeni. Non, par rapport à bata nabengana ye na vie ebisinga, no aza mwa bambango ebele, mais ayebi ke heure ozonga lisusu ya bomonana. En tout cas tozonga pour les concerts, en tout cas baconcert tout. Salon d'arène. Baconcert tout eza na, baconcert tout eza na France, eza na Suisse, tozala omona biso na baconcert ya bato tout. Donc na juin déjà tozala awa, bandeko ya Lyon tozala awa kaka ndenge ezalaka. Ginel Biyeji, oh là là, Ginel Biyeji, Ginel Biyeji, Ginel Biyeji, un bon tonton patron, merci pour tout. Soki lelo nayaki Lyon, c'est grâce ya Ginel Biyeji, import et sport na quartier Kigani, le grand joker. Donc napesi ye bambote place azali. Tokomonana na motu te, mais système ya tactique kaka ya portable plan. Merci pour tout, merci na Ginel Biyeji. 6 et 6, kaka nde ezalaka. Merci na Ginel Biyeji encore. Donc molongo bwaki trop, parce que wana mpena moto asali badéplacement na nga, assuré badéplacement na nga, abi Mike Lokamba, il faut mona salle oyo na misu avant bachroniqueur ya Kinshasa baya komona yango. Mais parma mpe na poto lokola naza lestrel, nakaka nga moko naliki awa te par rapport tel que bainvestigateur, tant que journaliste professionnel, je suis le tout premier, non? Oui. Voilà, le tout premier journaliste professionnel, je suis le tout premier. Apparemment nayebi te soki moto alekaki awa, borappeler nga. Nga nde vraiment, nga Nzambe na bango ezalaka nga. Ginel Bieji, l'homme fort, l'homme fort en tout cas, place aza, napesi bambote. Merci, merci encore une fois osala mpo na nga, Mike Lokamba. Baséjour na nga ezoleka très bien. Et la semaine prochaine, Kinshasa, allo Kinshasa, allo Kinshasa, ah la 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 la, allo Kinshasa. Bandeko, nayoki lisolo ya 15 000 francs congolais. Allo Kinshasa, qu'est-ce qui se passe? Kinshasa makambo, Kinshasa makambo. E nana 15 000 francs te, ata mwana yango te. Naluka yango nano, naluka kokata te, naluka yango. Est-ce que nazokaka masolo, nazoka masolo, nazoka masolo, nazoka masolo, nazoka masolo. 15 000 francs, c'est quoi cette affaire de 15 000 francs? Boexpliquer nga nano, nayebi te, nayebi motu na makolo te. Nazomona kaka 15 000 francs, nazocomprendre te. C'est dit à quoi, histoire ya 15 000 francs? À propos ya 15 000 francs oyo, talaka, nayaki na 15 000 yango mpe na poto. Donc franc congolais ekoti na kati ya Panama, ekoti na kati ya Lyon yango. Mais Aidor Bokwala, yo moto ozalaka makasi na makambo oyo, oza makasi na ba 15 000 francs, obetelanga nano lisolo affaire ya 15 000 francs soki eza ya nini. Et bref, Moi nakota makambo ya 15 000 francs te, parce que nazo maîtriser yango te. Soki basalaki nini, mais nazwaka masolo ya 15 000 francs. Ah, voilà. En tout cas, tokozonga na Kinshasa pour que toyeba affaire yango eza nini, na nasali boye, na nasali boye. 15 000 francs, c'est dit à quoi? Po sango na mosika ezalaka ndenge mosusu, biso kaka tozwela sango na ndenge mosusu. Mais là, nakokoma mpe na Kinshasa, nakoyeba 15 000 francs yango, c'est dit à quoi. Po tosolo tout à l'heure na Ido, abisinga eza koyinda. 15 000 francs eza korenia. Ba DJ bakomi kaka keno soki apesaka 15 000, apesaka 15 000 francs. Mais attention, mbongo oyo 15 000 eza nango mokie, ya ba 5 €, je crois, mais eza mpe mbongo. Awa na Poto, mbongo ya pasi. Ah, moto apesa yo 10 €, 5 €, eza facile te, eza facile te. Voilà, kaka ndenge ezalaka. Jackie Lomingo, voilà. Awa maintenant, tokoti na kati ya eza entrée ya place salle eza. Donc salle yango oyo ya place VIP, bozomona place yango wana, place concert ozala. Tokoti sikoyo na kati mpo tosala enquête. Place ezalaki libanda, et là maintenant, nous sommes venus pour voir la salle et puis faire l'enquête sur les concerts de l'artiste Fally qui va se produire le 6 juillet à l'Arena, n'est-ce pas? Donc voilà notre raison d'être ici. Et puis je sais pas ce qui nakotambola mwa moke ndenge ezalaka. Tozomona salle ya propre, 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 vraiment propre. Yango nalobi ke soki osombaki billet te, bosomba billet. Bozomona donc salle yango, tala salle nasepe na salle ya monene, 16 000, hein? 16 000. Voilà, tolongwe sikoyo place tozalaki awa, tokóma okota na kati, tokende kuna. Bozomona bandeko wana bazali, tozokota, balakisa biso place oyo Fally ozala, balakisa biso comment est-ce que baconcert mpe eza kose produire. Voilà, wana eza toujours réalité, eza toujours mosala oyo ndeko na bino, mwana na bino, yaya na bino, leki na bino, Mike Lokamba azosala toujours bainvestigation, azosala toujours mosala. Toza na Kinshasa te, tokiti sur le terrain, sur les lieux ya koyeba ambiance, est engouement jusqu'à présent ya concert ya Fally ezali. Est ce que pour le moment Fally mpo bateki billet combien? Toyebisi bino déjà, baprobabilité ezali eza déjà en tout cas ba 13 ou 14 jusqu'à présent. Et puis quelles sont des conditions oyo ozala réunir jour wana en termes d'abord ya sécurité, parce que vie ya moto eza nano sécurité. Et puis voilà, ozomona même kuna bakokota, bazochecker yo, batie yo machine, soki oza na eloko mabe, eleli. Voilà raison na biso ya kozala awa ezalaki yango. Donc journaliste aza moto oyo asukaka libanda te, journaliste aza moto oyo afrontaka makambo. Tala biso na libanda su te, tokoti. Nasala bino keno na okota même tina kati ya salle. Awa maintenant tokoti, je pense que l'administration eza wana, totuna bandeko pour les concerts de l'artiste Fally Ipupa Dicap la Merveille. Merci, merci encore na Jackie. Archevêque, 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 aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, biloko. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.